komibatela tolobi tozana ba anti-poison meli poison anti-poison fa nango na nzoto 2 ans fa nango na nzoto 2 ans sans que ata soki poison yake kota soki ezaki ya elamba soki ezalaki poison ya ko expirer soki ezalaki poison ya kolia ekosala eloko te parce que anti-poison eza mbote ya bandeko balandi ya chaîne na biso oyo bolingaka mingi eza émission ya santé émission oyo epesamaka mingi na ngai ndeko na bino na kombo ya Dr Soudi Soumaïli Olerien oyo aza responsable ya médecine traditionnelle. Chaque fois tolobaka boye po santé ezala normal po olata bien olia bien fait santé ezala normal soki santé eza bien te ata olata bien babengaka saper eza pamba mpona kozanga kolekisa temps tolobi boye tozoloba lelo mwa bakamu ebele te mke lokola nini tozonga toloba nini mpona problème etali poison bato parfois nde eza boye bato bazalaka empoisonné na 3 séries oyo bato bazalaka yango empoisonné bato bazalaka empoisonné na lolenge ya kolia oyo tobengi poison alimentaire oliaki biloko ezalaki empoisonné eza série oyo bato bazalaka empoisonné esuki wana te bato mpe bazalaka empoisonné na lolenge ya koexpire ndenge nini na lolenge ya kopema tango mosusu na kati ya bureau bakopaki nini poison na kati soki okoti na kati ya bureau na yo na kati wana tango ozokota na kati ntango nyonso okolekisa na kati ya bureau ezokota na zolo bien na kati ya voiture na yo bakoki kopope na kati na ta oyo oza na kati yango ezokota na kati donc oyoka motu te moto akufi briske arrêt cardiaque o te motu wana akufi kaka azalaki na kati ya bureau akufi mingi ezalaka bapoison ya koexpire oyo ezokota na zolo ebebisaka bafoi série mosusu oyo bato bazalaka empoisonné eza poison ya elamba parfois badota yo elamba bakabela yo elamba parfois bapesa yo elamba wana parfois eza kepi bien ta mosusu chapeau ta mosusu gant ta mosusu chaussette mais soki ezosimbaka nzoto soki esimbaka nzoto eza série oyo bato bazalaka yango empoisonné bato bazalaka empoisonné na 3 série wana tolobi ya kolia ya koexpire na ya elamba ntango mosusu osomba elamba bakabela yo elamba badota yo elamba mais ezalaki empoisonné oyo ya elamba tolobi ekotaka na poso ya nzoto 3 série nyonso wana bato bazalaka empoisonné biso awa na Kisangani tala kaka nsima na biso ndenge eza ezolakisaka toza na ville ya Kisangani na province ya Chopo o série nyonso ya poison wana série nyonso bato bazalaka empoisonné biso awa na Kisangani na tradi moderne Jésus guéri totretaka tosuki wana na Kisangani awa toza na commune ya Makiso kaka na commune ya Makiso mais na derrière la prison centrale numéro na biso yango oyo eza plus 243 85 34 72 555 85 34 72 555 plus 243 81 25 44 233 bandeko oyo balingi mpe kolanda émission oyo tolekisa yango ça fait des années bolandaka na YouTube obetika Dr Soud na YouTube bokolanda ba émission oyo toza tellement ba émission ebele mais soki bosabone mpe esala bien toza na ville ya Kisangani tosuki kaka na kotraite te tosuki kaka na kotraite poison te yeba ke toza mpe na anti-poison tango mosusu na place au travaillaka yo ndobi place au travaillaka balukaka yo mingi na bapoison mpona komibatela tolobi toza na ba anti-poison meli poison anti-poison fa nango na nzoto 2 ans ofai nango na nzoto 2 ans sans que ata soki poison elaki ekota soki ezalaki ya elamba soki ezalaki poison ya koexpire
soki ezalaki poison ya kolia ekosala eloko te parce que anti poison eza toza nango. Donc vraiment ana ville ya Kisangani talaka est ya Congo talaka est ya Congo toza na ba plante médicinale toza awa so otai na sima nanga kuna okuta pe banzete eza ebele toza na kati ya zamba devant awa pona ba plante eza disponible tosuki kaka pona ko traiter poison te. Ndeko ya mwasi yeba ke soki basi mibale ebele soki bakomi na ville ya Kisangani bakangama pamba te na bana basi ya Kisangani eza na makambo mosusu oyo ebongaka ko traiter mwasi parce que papa akende libanda te. Toza awa benga biso kaka na numero wana tokotinda kisi partout na monde entier place kaka okolinga tokotindela kisi. Mibali oyo basila makasi toza wana osila makasi eza esu te masolo ya pamba te tolobi papa nyonso asila makasi tobenga na numero ya telefone yango wana tobengana tokotindela yo kisi place yoza kisi ekomela yo place kaka yoza tokotindela kisi. Tosuki kaka na kotraiter faiblesse sexuelle te, éjaculation précoce totretaka, impuissance sexuelle totretaka les infections urinaires oyo parfois infection ekangela déjà kobota mingi toyoka kaka hémorroïde interne ya 4 totretaka 3 jours. Hémorroïde externe ozomisa musopo libanda 4 jours à traitement. Papa okoma prostatique butu moko kati ya butu moko ozosuba même 5 fois 6 fois 7 fois kati ya butu moko mais na journée yo ozalaka normal. Mobali nyonso asubaka papa nyonso asubaka na butu mingi papa okoma prostatique qu'est-ce soit bati au sonde qu'est-ce soit okomi na niveau kotia sonde traitement moto bati sonde zaka 2 jours. Traitement moto ya subaka mingi na butu papa okoma prostatique mokomo suba nde mingi na butu traitement za mukolomoko ndeko oyo parfois ozana problème ya kyste ovarienne ndeko ozana babi ozana kyste ovarienne mama ozana kyste ovarienne sans opération chirurgicale traitement etolobi eza mukolomoko sans opération. Appendicite traitement za mukolomoko sans opération. Aux en difficulté moko boye na kati ya santé vraiment toza awa na ville ya Kisangani tolingi bino mingi tosepe pe na bino mingi vraiment soki bokoza na posa na biso numéro ya biso ya telefone eza wana na YouTube eboluki biso na YouTube obetika Dr Sudi okozwa biso numéro na biso ya Orange eza na WhatsApp vraiment tobengana esala bien. Toza na ville ya Kisangani na province ya Chopo na commune ya Makiso derrière la prison centrale. Na sima caméra zaki Christian Likaka azeka emokote asungama kina pasteur vraiment mbote komela bandeko nyonso monde entier bye là tolobi toza na ba anti poison meli poison anti poison fa nango na nzoto 2 ans ofa nango na nzoto 2 ans sans que ata soki poison ngaki kota soki ezaki ya elamba soki ezalaki poison ya ko expirer soki ezalaki poison ya kolia ekosala eloko te parce que anti poison eza